Oyo ekomaka ke basi oyo ekomaka na kini te bamise bango mozwaka bamise ya poto babeta baconcert eh. Mpo bamise to bazali na kini bazala na mokanda te na zuwa wana sikoyo oyo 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 wangila banda obanga fere ntango abangaka fere epesi motema mpasi akomi grimase asala diske amogrimase akomi grimase biso to oyo asala diske asala diske wana na ayebisi kofi ayebisa eloko te ayebisa mpe kofi te Ferre yo traité bongo olobi papa Ferre yo traité bongo papa Ferre esa kufa papa Ferre na musique na musique papa musique nde nayebi ye te papa musique ya Ferre se Koffi Olomide Koffi Olomide moto alakisa yo kala betela yango tosola no bien tosola no vérité Koffi Olomide moto apesa ma idéologie ya koyeba kobeta rumba koyeba kosala makambo nyonso ocomprendre aza papa na ye te bawutani mpe kese moko babanani kese moko eri ntongo aye na ye ameki te sa chant chant pene ayembaka bien te ayebi oyemba te yango soki bato ozwaka etake danser temba mpe tonoki bercy yango bazwaki abina abina mpe malamu na bercy yango wana eko mpe Koffi Olomide aforme ye jour asala test ozalaka nazalaki ayaka ndeni alataki kati ya Jordan oyo ya Ngwanzu oyo ya R12 R12 asala test na nzembo nini alataka Djus asala test na nzembo nini Kamasuta Kamasuta mama ye kama asala yango akoka oyemba te ayebi ayebi oexplike te soki mpe maître na biso nde toloba maître wana bango ba bamaître babimi kaka na poto abeta nani abunda wapi asala nkombo wapi bayebi wapi asala nkombo wapi akomi nini aza maître ya komini nini aza maître ya komini nini asala komini na wapi asala jodo dojo na bango nkombo nango nini abima na onatra oti abima na club nini oti abima na kake oti abima na ndenge biso nde toyebi bachampion nde toyebeli balobaka ke musicien na bango aza musicien numéro 1 bongo te mpo ani te azwi trophée numéro 1 ya musicien ya afrique banani baloba bon bato balobaka oye numéro 1 ya bamusicien tout ya africain oye numéro 1 mpo nazwi azwi trophée wana te nde lisusu oyo album na bango eleki baalbum mitu eleki baalbum mitu na congo mpo nde bimi baya album so malamu papa oyo babebisi eloko moko te bakofi olomide babebisi eloko moko te bakestion babebisi eloko moko te mpo na ye biso ya verité totanga sikoyo pasteur marcelo aza moto na biso toloba tofinga te yebisanga ata ser nini oyo pasteur marcelo amemaka poto foka amema ser moko ata mpo ekeye bango ezala bien yebisanga ata diake nini oyo pasteur marcelo amemata poto songa na lotangelo bato papa oyo bamema poto bato papa oyo batongisi bandako na kati ya kongo awa bato papa oyo bakomisi bapatron meme kutu président na biso ya mboka président na biso fati aza mwana papa oyo na nkombo wana yo oyebi otanga nkombo na ye wana blouson oyo alati eza simili so olati yango na moi okolata te epelaka moto ezikaka yango moko mais blouson oyo Koffi Olomide alata banda na ultimatum oyebi ezala pana epa Didison Koffi Olomide Didison moto azwa yango mwana ngai nga kuna aleki papa na ye oyo akumisa papa ne nani oyo abengamaka papa yoji nani nga naleki kuna olata na abengaka papa yoji oui bien bien nani oyo abengama papa yoji na kati ya kongo awa nga aleki na bato babengaka papa yoji eza kaka papa chéri JB Mpiana l'homme qui Naleki na olata eza Didi nani naleki na kolata naleki na kolata ngai Nikes Bayaka ngai naleki Nikes Bayaka na kolata ngai naleki papa oyo olobaka papa yoji wana olobaka olobaka ngai naleki na kolata papa yoji toyebi te oyo papa yoji tafushi oyo tomelaka te nani yo olekisi mpe na olata naleki mosika oza bilamba oza na bilamba te oza nana poleka moto makambo bilamba yoka te makambo bilamba kolobaka bongo te makambo bilamba eza te yoka leso makambo bilamba eza ki leader te eza ki musicien te eza ki patron te makambo bilamba bilamba so olati mabe makambo olati mabe oya na ye yo ozalaka te serana yo sikoyo bino bolingaka babetela bino solo moto moko alokolinga mpe natanga nanga nkombo na ye tinga na ye nanga alandi japon abeta masolo eza ayaka akutaka banani yolika boko mais toobete mpe ka masolo akuta bamusicien oyo akuta akuta bamusicien ya bayembaka ya danse ye aya te se moto aya na ye moto ayani na kati ya quartier latin moto ayani na kati ya quartier latin Eric Tutsi Eric Tutsi oyebi Eric Tutsi oyo arwandais aza rwandais ti oyebi te wayeba bebe bebe aza rwandais azonga mpe mboka na bango wana. Ye moto aya na ye ntango aye na ye. Bino bozwaka ye wapi? Tozwaka ye ntango bazwa ye, baye na kasa mboka. Te, bozwaka Yokana mpe te. Tuti wapi? Eri tu tozwa ye na, tozwa ye ndenge nini? Azalaki rwandais, mo atambola apa pamba, mo akasa tokowa ya kono. Nayebisa bino, moto akomeka na komba Innoss'B. Innoss'B aleki ye. Aleki nani? Ah, Aleki nani? Innoss'B aleki Fally. Okompare Innoss'B te. Innoss'B aleki bango. Aleki na nini? Innoss'B aleki na makambo ya miziki. Innoss'B, miziki abetaka yango, miziki bango babetaka te. Bakompara Innoss'B na bango te. Innoss'B abetaka miziki oyo tomonaka bapetisa biso, ba 50 Cent babetaka bamiziki, bapetisa biso bale. 50 Cent petit na Oyo apeti na ngai wana, leki na 50 Cent. Koliaka na bapake, komema bamele, leki na ngai 50 Cent, peti na ngai lini oyo kutu mwana suka. Ata muzeki nini? Nani? Muzeki nini? Ye kutu moto ya deux fois deux fois, oyebi te? Nda nini? Deux fois deux fois. Deux fois deux fois nini? Ye mpe akoma mwa mwasi. Mwa mwasi nde nini oko? Deux fois deux fois, ye bolata te, mwa moke ya kolata lokola nalata. Yo leki muzeki nini? Ya kolata ya owa mwana ngai te, ndenge na beti yango ya kobeta boyebi bino na beti wana, beti kompe bazala wana, mwana nga wana, fan club nanga, mwana nga, bana nga makoma mote miziki basimbisa etouche bayeli na bayeli obeta live na kati ya marché wana. DJ borazo miziki atino na mabanga tuni mobwaka visifika eyokani. Mais be fe omoni Ferre siko tellement siko ba DJ barula baza wana. Omoni bameme Ferre kitoko, bayeleka so pamba. Ferre yemba ndenge oyemba, keba koyemba na so pamba oyo osala obeta yango, okoyemba te. Akobeta kaka na Innoss'B nga molandi japonais. Otika Innoss'B, batika Innoss'B na Rebo, bafanda na bango. Même toi eza eza parce que Yokana betela yoka koma motu faso mabala, moto akotaka mabala na mabala. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise. Mais avec Given, bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Show, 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 show. Oyo eza heure ya show, oyo eza ngonga ya show, tolingi topesa show. Donc bon début de la semaine na baabonné nyonso, surtout ya Congo Esengo Officiel Plus Télévision, qui veut dire keo, hein. Bon début de la semaine na bino, napesi bino tout bambote, natombeli bino basemaine malamu. Pourquoi pas na général manager Clovis Fimpa, motema ya mama Doris Fimpa. Encore une fois merci na grand prêtre Mayama ya moto. Tosololi na yo lelo, naomona kaka bientôt la koli. Bato batiaka tembe, botika na bino tembe mpo tokata motu motu le 29. Donc c'est comme ça. Nga mona moni dao nde baokanga biloko bamaya moto ezokota. Nga mona moni, encore une fois merci na Jani Tambo Business, ça fait un bail tomonani te. Pourquoi pas na Chic Betoko, napesi yo bambote ebele. Mais naza nga moko te lelo, na kosolola na Landry Japonais, soda DSP, système moko ya Koffi Olomide. Tokobeta na ye masolo, ye nde moto kozwa ntango kosolola ne par rapport ya émission oyo. Je sais pas soki akosala déjà entrée na ye, soda DSP Landry Japonais. Oh, mama na bana ye, ye zonga na ndako, tokomela gene na moto, na moto, na moto. Wili Mushenye ye, zonga na ndako ye, tokomela gene na moto. Pole mutu we ye, zonga na ndako ye, tokomela gene na moto. Ilunga kalala ye, zonga na ndako ye, tokomela gene na moto. Wawawawawawa, tujiso. Moto. Moto na ebiso. Moto. Moto ya moto. Yango nde tolingi topesa Donc bato moto ya bakala. Moto olangi japonais, soda DSP, libindi moko, soda Koffi Olomide, DSP ya Koffi Olomide, motema Koffi Olomide, mwana Koffi Olomide. Donc napesi bato tu balingaka langi japonais bamota trop. Napesi nanu mbote trop na pasteur na nga, pasteur Salin Mwanda, napesi ba mbote trop esika aza na Malueka, napesi mbote epa pasteur John Mokonzi oyo alongola milimo ba bar na Matonge akomisa bato tout bandimi. Nayo pesa siko mbote epa le patron des patrons, mokonzi ya ba patron tout ya ba chaîne Clovis, eh, Clovis Fimpa. Général, Général manager. Général manager. Clovis Fimpa. Ya Mama Doris. Ya Mama Doris Fimpa na pesi mbota to sika za na Paris, langue japonais yeyo na Ya na Londres. Na Londres. Tala kaka mwana Londres solo. Na pesi mbota to sika zali bato tu balingaka langue japonais, soda d'esprit libindi moko ye. Oyo ki wana siko entrée ya mwinda. Ya Ah. générique na biso mwinda. Osepeli hein? Motema ekiti. Ya motema ekiti. Oke te concert pe raté ba combattant. Te mote oh, nga na kasi otuni nga motema ekiti ngai na ndenge nini ke mosala oyo Koffi Olomide asali. Koffi Olomide asali mosala makasi na mwinda. Ntango na expliquaki yo ke Koffi Olomide aleki tout l'animateur na Afrique. Mais na animateur moko fallait bobwakisa na kati ya générique. Te bor ezali ba générique eza ebele. Ayebimi. Te ba générique ebimi eza ebele wana ezalaki première wana ebimi na moko. Ba générique eza ebele bakobwaka wana na Koffi Olomide abwaki wana wana mwinda. Oyo tozoba mwinde mwinda mwinda epela Koffi Olomide apelisi mwinda. Tokomprenaki ke ba musiciens ebele bakomi bakoti mingi makambo ya sport. Ba musiciens ebele bakoti makambo ya sport. Yango merci beaucoup na ministre na biso ya sport. Ministre na biso ya sport merci beaucoup. Tomoni ba Noël bakomi ba judoka. Okomprendre? Ba musiciens ebele bakomi ba judoka, ba musiciens ebele bakomi makambo ya babale. Babosani ke faut makambo ya musique eza makambo ya musique. Papa ya Ferre, yo zo traiter bongo. Olobi? Papa Ferre, yo zo traiter bongo. Papa Ferre esa kufa. Papa Ferre na musique. Na musique. Papa musique nde nayebi ye te. Papa musique ya Ferre c'est Koffi Olomide. Koffi Olomide moto alakisa yo kala betela yango. Tosola no bien, tosola no vérité. Koffi Olomide moto apesa ma idéologie ya koyeba kobeta rumba, koyeba kosala makambo nyonso. O comprendre? Aza papa na ye te. Bawutani pe orchestre moko, babanani orchestre moko. Wa makambo tokoloba te. Ferre aza Ferre, Ferre aza Ferre, atikala Ferre. Yango nga nayebi soki disque na biso Legende eza daze. Bato bazwa temps ya koyoka Legende. Legende eleki tous les disques ebimi na monde. Mutu moko akompare yango aza te. Ba femme eza wana, ba Tiboles eza wana, ba Samuel Eto'o eza wana, ba Gwene eza wana, ba Adolphe Muteba eza wana, ba David Bangaya eza wana. Pe yango toyeli bango su generique ya daze mwinda. Mwinda eza mabe na biso na minute oyo. Oyo Te toya nanu na makambo faut tosolola. Yo oke Dubaï te tomoni bamemi ba porte parole Miss Coulibaly Lando Olomide yo otikali Wawa. oke te concert pe ebetami te omoni te ke Bon nga lo nga na osepeli? te nga na kosepela nga kote na koloba te ke na kosepela te wana koloba wana te nga naza mwana ya quartier latin nga naza mwana ya Koffi Olomide orchestre lopango na biso comprendre voyage eza nango voyage voyage ezalaka bien ezala nango bien moto mosusu okoki mpe voyage oke Dubai boye okende mpe France to okutani na landi japonais tala stemai oyo biloko ya matoi ya or ya ba Versace ba chaînette ya ba ya ba cher ba montre ya ba cher donc ta stemai oyo naobimisa oyo donc eloko ya koloba te voyage eyaka nango ngai esengo na nga ngai esengo na nga nge esengo na nga ezalaka ke esengo na nga eza ke ndenge Koffi Olomide alingaka nga soki nayebisi ke Koffi Olomide naobelisa mwana apesaka nga mbongo soki soki Koffi Olomide na na besoin boye apesaka nga comprendre voyage eza nango voyage eza ebele epa Koffi Olomide epa Koffi Olomide voyage eza molongo ebele donc Koffi Olomide soki amemi nga voyage te yoka na biso nga soki Koffi Olomide amemi nga voyage te Didison na omema nga soki Didison amemi nga te Del Puro amema nga soki Del Puro amemi ngai te Cindy Le Cœur. Cindy Le Cœur amema nga soki Cindy Le Cœur amemi ngai te mwasi na nga aomema nga soki mwasi na ngai te bana na nga oyo nabota oyo natangisaka classe baomema nga soki bana na nga te bacamarade na nga barelation na nga bacamarade oyo nga mona oyo tozala na bango toformana nde tosalama bamasa na nga bajunior mondele bandenge oyo mpe ndeko na nga ndenge oza soki mpe yo te soki mpe motu mpe amemi nga poto te na na motu oyo nasalaka mpe epa na ye mpe aomema nga Clovis Fifa Général général manager aza wana omema nga nga poto ko nga voyage kolobela nga eloko te nga nde eloko ya liboso eza na mosala nga esengo ndenge eza orchestre tozalaki na kati ya Kin tofanda mpe na Kin to nzambe ayosala toyoke Dubai Dubai yana mpe esali bien bamasa bakozwa mwa bapapa bakozwa mwa bakete ya bien bakozwa mwa bablouson oyo ayebi kosolola comprendre oyo ayebi kosolola te azonga kaka na bilamba na kala oyo ayaki nango mais esengo nango eza quartier latin eza na kati ya Dubai Koffi Olomide avoyage bamusicien bato tu bake yo kutu ozoloba balivre d'or balivre baa na kati ya Dubai balivre baza kuna bachantier de beau fleuri bajardinier bakei comprendre. Bacuisinier bakei. Namoni la montagne. Eh, donc bake ebele, eza bien mpo na nga. Bamisio bake, bake baporte parole mpe basoda oyo bakei, eza mpe bien, eza mpe bien mpo na bango. Okomprendre, eza bien. Donc eza esengo na biso Quartier Latin, tovoyage, todeplace mpo ani bato ebele banda koloba orchestre. Omoni orchestre, disque oyo ebeti, donc disque ntango ebeti, ntango ozoba disque ebeti, il faut eza mpe na bavoyage mpe ezalaka. Yango moni biso ke disque na biso Lejane Mwinda kaka ntango ebimi, epesi mama contrat Dubai. Toke, bato bakei, c'est bien. Biso mpe totikala na Kini, totikala mpe basoda pa pamba te, totikali basoda niamako bandi japonais. Olanda Jeko Borompela? Borompela German. Olandaki ye? Borompela wana ya biso. Maintenant namona place boconfirma te ke Cindy mami ye pene abike ya mona place Koffi Olomide azopesa Cindy babiza. Te, makambo ya Cindy Le Cœur na Koffi Olomide, moto akobeta so lisolo nango seka aza aveugle. Soki aza aveugle te, seka amona nde makambo elekaka nango te. Donc moto abeta masolo wana, oyo akoloba masolo, avandi kaka ata azwi temps abeta masolo ya Cindy Le Cœur na Koffi Olomide, omoke osala erreur mo apamba, olekisa no pamba, olekisa no erreur. Donc ezala nango deya bongo. Boopela German, napesi mbota to esika azali. Donc ezalaka nango déjà ke bato bayebaka déjà yango wana. Totyano. Shosho yali. Sikoyo. Lelo toyeba mpe lelo. Maître Tshoura Mboma. Nani? Maître Tshoura Mboma. Maître Tchou? Ah, Mboma. Imbattable. Mbata babeta nani mbata? Imbattable. Imbattable, kombo na ye imbattable. Abeta na mbata, asala mpe nini na Kongo? Abunda wapi? Azwa ceinture wapi? Tshoura Mboma. Aza ceinture wapi? Muta makasi. Muta makasi, yoka na beta na yo. Bino bokomponaka te. Ntango ozobela motu champion makasi, tokolobanga ndenge mabe te. Ntango ozoba mpe ke aza champion. Natuna ta question, obandi oboya. Tuna na question, naboyi te mpoka nayebi bachampion. Ok, Maître Tshoura, tomonaki yo la fois passée osala prière. Nazali na baprière. Contre pasteur Marcelo. Wawa. Mais Maître Tshoura alobi Marcelo aza na faute te, aexplike nde mabe moteke kote wana, mwa confusion ezali. Te, ayebi, ayebi oexplike te. Soki mpe maître na biso nde toloba maître wana, bango ba bamaître babimi kaka na poto. Te, ah, ya Tshoura Mboma. Abeta nani? Abunda wapi? Asala kombo wapi? Bayebi wapi? Tshoura Mboma. Asala kombo wapi? Akomi nini? Aza maître ya commune nini? Aza maître ya commune nini? Asala commune na wapi? Asala jodo, dojo na bango kombo nango nini? Abima na Onatra ota, abima na club nini ota, abima na kake ota, abima na ndeni. Biso toyebi bachampion nde toyebeli. Abima wapi? Eloko ye alobi wana, eloko balobaki wana eza ya mabe. Yoka na betela o ndeko na nga lelo tosola bien. Wana ozenga azalaki prière wana, naosala prière lelo, tosola losiko mwa moke, ocomprendre likambo tosola, ocomprendre po toloba likambo ya bien. Omoni pasteur, omoni pasteur Marcelo, aza pasteur oyo lelo ke baza bato mpe lelo bazoyede mboka, baoyede mboka na ndenge na liloba ya Nzambe. Mais il faut bayebaka ndenge ya koteya maloba na bango. Omoni bapapa Wemba, makambo basali, makambo papa Wemba basali na mboka ya se oyo, bango basali yango nanu te. Oyebi yango nanu, bango basali na eloko moko te. Bapapa Wemba babundi makasi, bapapa Wemba basali makambo minene na mboka oyo na bakofi wana na bana na bakenser wana. Okoprendre lelo mpona bato bakoma bazala soin bongo, me bapasteur bazala soin bongo, eza mpona nini? Mpona bapapa Wemba. Mpe mboka na biso Congo, toza na distraction te. Bato nde baa na distraction, bavanda na baEurope. Biso na Congo toka na distraction te. Totangisaka bana kitoko, tozalaka makambo, tokipa bato kitoko, tolekisaka vie na biso makambo te. Soki distraction ezalaka, me baeglise na bango etokomaka kitoko bongo te. Lelo soki okoti na eglise ya pasteur Marcelo, omoni eza kitoko makasi. Ndenge apesaka mbongo, ezaka banani? Bacovisi Fimpa. General manager. Ezaka bato kaka babwakaka bwaka mpo bapapa Wemba bandimine kaka babwakaka bwaka mpo banani. Eza bongo, eza te koboya bato oyo bake bato oyo boye boye nde mabe nde ezalaki wana. Yango maître wana atika koloba yango, nayebi soki ayebi ni makambo mpe te. Azali kaka maître moko akoma osalaka baanalyse nde na po toujours avandi, abunde mpe ata terrain moko te, akotisa ata ceinture moko te. Tshoura Mboma. Bo ceinture nini akotisa? Loba. Ah, champion du Congo. Champion du Congo ya nini? Champion du Congo. Ya nini? Ya nini? Oh. Oh, champion du Congo ya nini? Babunda na nani? Lobati yo to mosusu azalaki na bomwana nga na bachampion ya Congo, nayebi bachampion to babundabunda. Abunda na nani? Tomona nani? Totika makambo wana. Ane maître mo apesa baconseil ya bien, mpe alobaka mpe bien, asalaka mosala bien, azalaka nde mpe bien. Mais tika komeme ndenge omemele wana champion abunda. Akoma combattant. Combattant ya wana, combattant ya wana, bacombattant bazalaka suu te. Mambo bacombattant sesila, tozala awa, tokende shoti. Makambo ya combattant sesila, makambo bacombattant ezalaka suu te. Eloko oyo omoni okoloba na Tshoura Mboma yango. Ngeloko ngai nakoyebisi ye, aloba ayebi makambo alobi te, ye epai makambo aoloba te. Moto aza na faute, pesa ye faute na ye. Ye alobi bien ke makambo oyo alobi, Marcelo alobi, alobi lokuta te, mais azangi nde ndenge ya kolimbola, ndenge ya koexplike yango. Yo bon, tosala bo vrai ou faux, eh, Papa Wemba a contribua na kobeba ya jeunesse. Faux. Faux, hein? Faux. Mpo na nini? Ye moko maître ndenge azala akenda ngulu, akenda ngulu apa Papa Wemba. Chua mboma kenda. Akenda ngulu apa Papa Wemba, Papa Wemba moto amema bango. Papa Wemba moto amema bango poto. Papa Wemba konta na obebi na jeunesse nyongo ebeba na kati ya Congo. Biso toza kitoko, botani toza. Na poto nde bato babeba, na poto nde monake baya misu babeba, baya bakoma ba pede, baya bakoma baya basu ba misala kosala te, baya misu bakoma bitambola tambola na poto koyede bisenga senga, baya misu baya ba misala basalaka te, mais biso awa na kati ya Kin, ba petit na biso ba 19 ans basala ba présidence. Kende na France wana, kende ka na Europe, kende tuna ata mwana mwa ata ya 20 ans asalaka na présidence azali. Tobeba na nini? Tolataka bien, tozalaka bien, toliaka bien. Makambo oyo elekaka na kati ya Congo, soki eleki ta biso na Europe, bango to bakosala yango na ta biso marche. Yoki biso na Congo tolala nzala. Kasi yango wana babi bo vivre bien te. To vivre bien te na nini? Ko vivre bien nde yango wana eza esprit. Tolokela poto nazala somo ya Damas na bino te. Po deja deja na mesana na nga deja. Okompane kokomparaka te biso na Congo toza bien, toza na bien, toza na education malamu. Papa oyo babebisi eloko moko te, bakofi Olomide babebisi eloko moko te, bakestion babebisi eloko moko te. Mpo na ye biso ya verite totanga sikoyo. Pasteur Marcelo aza motu na biso, toloba tofinga te. Yebisanga ata sœur nini oyo pasteur Marcelo amema ata poto. Faut kaka amema sœur moko. Ake po ekeye bango ezala bien ti. Yebisanga ata diacre nini yango pasteur Marcelo amema ata poto. Songa na lotangelo bato papa oyo mamema poto, bato papa oyo batongisi bandako na kati ya Congo awa, bato papa oyo bakomisi ba patron, meme kutu président na biso ya mboka, président na biso Fati. Aza mwana papa Wemba. Oyebi yango? Alingaka papa Wemba. Balanda lokola papa Wemba. Bon, rapidement, olobaki osolola ngai histoire ya ndenge oh. Fally ayaka. Te wana tozosolola makambo mosusu, tobeta masolo, tozosolola makambo te lekala yango nayebisi ke maître atika na makambo nano tochange eloko wana. Maître achange na makambo, atika makambo wana, atika moto aza na faute, aza na faute, moto aza na faute. Neti yo pasteur ozoteya na kati ya plateau, oteya yo pasteur ozoteya ngai pasteur nazoteya mwana moko boye abimi boye aza na ye moto aleki ba musicien tout ya Congo, ye moto aza na succès. Mais yo pasteur omoyi toyebi koteya te, yo tufa oteya ke frère na nga moko aza ya sikawa, nga mono nabimisi ye moto akoleka tous les pasteurs oyo babima na Congo. Omoni te ba pasteur oyo bino borefina biloko ya makambo ya mokili ya se pasteur omona ke oteya bato yo bosi mandefu na yo otie mandefu na pembe, otie teinture ya jaune ndenge mona landi japonais, oke mpe na salon batie yo teinture ya mandefu ya jaune, mais yo bozoteya motu boye. Batika biloko wana, batika makambo wana. Pasteur Marcelo aza moto soki ayebi ayebi bolingo asoke mpe pa famille ya papa Wemba. Mama Amazon alela kala. Artiste Wazekwa. Yo kala betela yo. Félix Wazekwa asenge débat contradictoire. Yo oza pour yango. Nandimi yango. Nandimi yango. Oyebi mpo na nini? Président Wazekwa pa makambo makambo ya président Wazekwa pa makambo ya musique. Oyebi ke président Wazekwa pa teyaka pasteur. Bateyaka mpe yango asengi ye basala na ebongo. Yoka na ye biso. Pasteur Marcelo ndako wana tonga na église wana tonga na ese nango atongela ye. Mbongo mbongo général manager Covis Pimpani. Mais tobimisa secret wana te, mais alimbisanga nde nabimisi. Yo oza na ba preuve? Ba preuve ezali. Dime eyaka ko. Ya Clovis Pimpani na ba preuve eyali. Asambelaka kuna. Toyebi moto akima te, moto aloba eloko te, mais bato bayebaka bateya ye. Bateya ye ka baloba niki batika makambo wana baosala baoloba mabe. Yo pasteur ozoteya makambo ya musique, olukaka succès, ezalaka te. Tokosote sikoyo na deuxième question. Toke sikoyo makambo ya bilamba. Ah, Bilamba, elamba. Makambo bilamba te yo. Nga nabetelaki yo, tospikaki yo makambo elamba. Ndenge nani ayaki? Ndenge l'artiste Fally Ipupa ayaki quartier latin. Mais qu'un peu kobetela biso yango ezalaka ndenge nini? Koya na ye. Ah. Yo ozalaka te Serana. Yo sikoyo bino bolingaka babetela bino lisolo moto moko nakolinga mpe natanga nanga nkombo na ye te, nga na ye nanga alandi Japon nabeta masolo eza quartier latin. Ayaka akutaka banani? Yo linka boko. Mais tobeta mpe ka masolo akuta ba musicien oyo akuta akuta ba musicien ya bayembaka ya danse. Ye aya te se moto aya na ye. Moto ayani na kati ya quartier latin. Moto ayani na kati ya quartier latin Eric Tutsi. Eric Tutsi, oyebi Eric Tutsi? Oyo Rwandais. Aza Rwandais, oyebi te? Oyemba bebe bebe. Aza Rwandais. Azonga mpe mboka na bango Rwanda. Ye moto aya na ye. Ntango aye na ye, tozwaka ye, ntango aye na ye, baye na kati ya Mont-Fleury. Yokana mpe ete Eric Tutsi Zwenda tozwa ye ndenge nini? Azalaki Rwandais moko atambolaka pa pamba moko akataka mpe Congo ayaka. Yango tozwaka ye. Eric ntango aye na ye, ameki te sa chant, chant pene ayembaka bien te. Ayebi oyemba te. Yango sikoyo bato tozwaka ye take danser. Temba mpe tonoki Bercy, yango bazwaki abina, abinaka mpe malamu na Bercy, yango wana ekomi mpe Koffi Olomide aforme ye. Jour asala test ozalaka? Nazalaki. Ayaka ndeni? Alata kete ya Jordan oyo ya Ngwanju oyo ya R12. R12. Asala test na nzembo nini? Alata G12. Asala test na nzembo nini? Kamasuta. Kamasuta mama ye kama asala yango. Akoka oyemba yango te. Nani sikoyo ayembelaka yango? Non, ayembelaka ba mama ni baza wana. Ba mama ni baza wana, ba Soleil Wanga bala wana. Ba musiciens minene bazalaka wana, chanteur ba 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 ya Shogoro baalaka. Yango wana. Yango wana. Après po lisolo ebetami mwa ba ndenge ebele. Biso toyebi ke Koffi Olomide mutu aloba na Fally asala disque. Mais Soleil ayebi ke Koffi Olomide ayebaka te. Fally Ipupa asala yango na ndenge na ye. Te Koffi Olomide mutu ayebisaka ye te. Koffi Olomide mutu ayebisaka ye te. Koffi Olomide mutu ayebisa yango te. Ke asala disque ye mo mutu aya. Asalaka disque, asalaka disque, asalaka disque, asalaka disque tango ayoki, tango amoni, tango amoni Koffi Olomide ake poto. Koffi Olomide ake poto bango na ba Soleil batike na Kin. Quartier latin etike na Kin. Akendaka na nani? Quartier latin etike na Kin mutu Koffi te. Olomide akendaka Yoka poto. akenda na mutu te. Akendaka ye mo poto. Tango ake poto aye kozwa modogo. Tango azwi modogo, modogo aye ozonga okese. Modogo aye ozonga aye ozwa na Ferre. Reprendre. Ferre déjà azalaki tango Koffi. Ferre tango azwi ye kozwa azwi. Ferre azongaka poto. Ferre bayemba nzembo ya Sisi Sylvie. Ferre bayemba ngo kaka Modogo, Koffi na bayemba ngo Modogo, Ferre na Koffi. Sikoyo Soleil akendaka poto liboso na bango. Soleil kaka nde Nzambe asalaka mwasi mwa yo zwa ye ake poto. Yango mona kipa longiti ma Soleil afungola porte bakota. Yango sikoyo moni batiaka koye pe ayemba Po azalaka na poto. Po azalaka na poto. Mais eza na programme faut bayemba kaka deux musiciens. Reprendre. Modogo na Modogo Ferre. na Ferre. Tant Soleil pa ye wana yango Soleil yango tia pe voix. Tant ba ye wana baseye moko ekomaka ke baseye moko ekomaka na kini ke ba musiciens bango mozwaka ba musiciens poto babeta ba concert. Ngo ba musiciens tout bazali na kini bazala na mokanda te. Na zuwa wana sikoyo oyo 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 Wangila banda obanga Ferre. Tango abangaka Ferre epesi ye motema pasi akomi grimace asala disque. Akomi grimace. Akomi grimace biso to asala disque asala disque. Bapesa wana na ayebisi Koffi Olomide. Ayebisa eloko te, ayebisa pe Koffi te. Asala disque na ye moko Koffi Olomide pe moto atinda ye te. Alakei na TV asali annoncer que Koffi Olomide ayebisi nga nasala disque. Te wana annoncaka bongo. Te annoncaka te annoncaka nde azalaka na suspension. Ko Koffi esalaka ye ndeni ntango musicien oleka na TV abi ke babi asala disque. Ezali makambo na ye asali disque na ye ntango mpe temps na ye ntango mosusu ekokaki asali disque na ye asala disque na ye nzambe Oyo musicien quartier ayosala ayozwa chance sikoyo ndenge nini ta chance ayozwa ntango aye apesi programme ya disque wana après na quartier la te toyozwa contrat ya France Koffi Olomide ayomema bango ntango amemi bango nyonso France kokoma bakomi tosali sikoyo kora oyo tozwaka 4 trophée 4 kora kaka yango wana te bango bake poto ya danger de mort ah lobi lobi ya 4 trophée eza makambo ya kala non ayebisi yo 4 kora eza ya nini 4 kora ye 4 kora ye 4 kora ye na l'an 2000 4 kora ye na l'an 2000 tokende l'an 2007 7 à 8 L'artiste Fally Ipupa atika atika quartier latin yoka kasi te 2007 atika ngo na l'an 2007 wana ntango toye deja kora deja babeti kora azwi kora deja deja abetaka deja disque na ye wana kasi abetaka yango deja wana ebimi nano mpena te après wana ye kozonga bayozonga kini bayoye 5 musiciens bayozonga kini baye ba Soleil Montana Gibson na Wangila na musicien mosusu ba Kerosene babeti concert mona etere apres bazongi apres kozonga wana bamoni nini abimisi bango disque na ye na 2006 ou 7 7 boye. 7. Mais pour ton information, je te donne, ezalaki na 2006. Papa Longitima yoka te. Longitima tobeti yango l'an 2006. Longitima. La fin tokota l'an 2007. Danger de mort ebimi. Danger de mort tongo ebeti tobetaka nde ba concert tozalaka na bango. Nga na opesa une information. Yo okopesa nga te nga na opesa yango. Après wana aye kobimisa disque na ye. Ebima mais abetaka na biso tozala na ye. Na la 2007 wana. Ocomprendre? Ocomprendre ndenge eza? Naolanda bien. Yango wana. Ah, ok. Rapidement, tokóma na biso déjà na suka. Bacombattant basengi Koffi Olomide 35 000 po abeta concert. Okoloba nini mpona bacombattant? Bacombattant nde baza na bacombattant Koffi Olomide ye mo aza vrai combattant. Koffi Olomide tosolola mpena vérité, tosolola pembe. Koffi Olomide ye mona aza vrai combattant. Koffi Olomide aza combattant oyo abundelaka bacombattant tout ya monde. Oyebi mpona nini? Koffi Olomide bacombattant oyo ozomona mona wana bango baza bacombattant baotiaka makele baotia me balobaka te. Mais Koffi Olomide oyo ye alobaka oyo apesaka message bato tu bayokaka yango. Koffi Olomide moto ayemba o mwana Congo ye oyaya lisese oyoka yango. Aba Congolais aza mowumbu na yo te. Toyo longwa na nzembo ya IGF. Oye Koffi ndenge alo ayemba yango. Koffi Olomide mo vrai combattant. Comprendre? Makambo eza nango kitoko, makambo to eleka nango bien, makambo pe eleki nango kitoko. Dubai eza nango calme, bamise baya bango kimia, eloko mo eza nango te. Combattant na Dubai osali, osali eloko te. Mboka Dubai eza nango mboka oyo eza mboka moye kaka tia na moi wana sosali kikombata omoi te esofame yo moko motu eswa yo na mona mboka kikombata te mboka basultan na basultan na baarabe na baarabe wana kikombata esimba te. Rapidement, tokomdala na suka ba dédicace. Avant nabwaka na mbote napesi nanu mbota to na ye moko na fe nanga Bruno Lubika mbonga propre. Mbonga sika. Mbonga propre dota dekana masa nanga Junior Mundele Gutuli Tonadio Teli Mbenza super boss boss Canada na city wana mokonzi ya city napesi mbote na kati ya Tour Eiffel Emmanuel Tikaya nakobosana te napesi mbote epai ya ye moko lisusu boss le boss. Nayebisi kaka ke masa na nga Gucci Lutonadio Gucci Lutonadio hey, zonga na ndako okomela gene na moto na moto na moto wana ezaka explication na betiki nde bamata baya. Outi touti omona Fally Ipupa na trophée Afrima ntango bapesaki ba trophée mibale azodefendre Folobaka trophée alati blouson bato bakompara yango na ya Koffi. Po bandaka nini kolo trophée wana bino bokompranaka te kolo trophée wana Messi Youssouf. Messi nani? Messi Youssouf. Afrima. Afrima en sénégalais liboka se ezala trophée banani? Mosusu aloba ya banigeria. Te, Messi Youssouf bakangama nde na camarade nde mo Nigeria baka mibale ezala trophée moko boye yango omoni ke trophée moko boye kutu bobeta masolo ya batrophée wana te mpe lelo yokanga nayebisa bato yo na explike bato omoni bato biso bakomprenaka te avant tokota na kota blouson tosolola makambo na mike balobaka ke musicien na bango aza musicien numéro 1 bongo te mpo ani te azwi trophée numéro 1 ya musicien ya Afrique mobimba. Banani baloba? Bato balobaka te oye numéro 1 ya bamusicien tu ya africain oye numéro 1 mpona azwi trophée wana te de lisusu oyo album na bango eleki baalbum mitu eleki baalbum mitu na Congo mpo nde ebimi meya album te taka bake ebimisi ozwi trophée loketo. Nini? Azwi trophée loketo. Na Afrima. Na Afrima preuve mpona mona bapesa trophée loketo. Trophée loketo. Ya loketo. Ndenge loketo ezala biloko azwi. Boyo live nini omona to natanga ba live nga na bon tosala sikoyo zala betelo nga landi japon pa mama mosusu tosala tobala noso analyse ya bien sikoyo tobala noso tobandi ya bien tosala soki ya bien mpe tosala soki bien tosoka no bien bato bacomprendre biso na palais tobanda sikoyo bato bacomprendre nde biso toyaka nde toexplike bato oyo nde bato mosusu bayebi te bayebaka yango to toloba mpe tokangaka mpe baepreuve nango mpe ezalaka toke soki tobanda moko tobanda mona otengela moko moko premier live akufi olobi omona tata mobimba omona yango namona live yango wana première tokesi wana tolongo wana omoni affaire live ofere abeta bamindele baobeta baplano banini banini live nde yango wana natangela so mise mosusu malgré olingaka te tetamela atanga kaka. Eza pe rien. Soki olobi na parabole esala bien. Ndeko na yo. Ndeko na nani? Oyo atiaka bi makasi. Nani? Ye moni ngidi. Ebi na filet. Taza ndeko na nga ta. Atia eh. Ana live na tia oyo basala na popole mukelenge eza pe bien. Oyo popole oyo basala na popole. Comprendre? Ba na biso redi ya Nice. Babeta ba live wana. Yo banda yo banda. Yo mona live ya Wangila wapi? Live pena ya Wangila obeta nzembo ne moko moko bato mo pelaki live. Yo mona ngo wapi? Eza te. Héritier na live, oyebi yango? Héritier aza nango? Héritier abeta yango. Eloko te. Pe yoka na betelo bato bakomparaka te. Bilamba bato misusu bakolata bilamba, omoni bilamba oyo ba oyo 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 bato balobi ke o Koffi Olomide alati blouson ndenge moko na nani eza ndenge moko te. Blouson oyo Koffi alati. Blouson Koffi alati. Affaire blouson bato tout baolobi. Oyo blouson Koffi Olomide alati. Koffi Olomide alati blouson pende ya blouson. Blouson lelo ekokofi yokana beti wana eza simili. Oyo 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 Wangila alataki. Oyo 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 oloba na nga ndeko wana ozoloba na nani ekonda. Na kombo wana yo oyebi otanga kombo na ye wana. Blouson oyo alati eza simili. So olati yango na moyi okolata te, epelaka moto, ezikaka yango moko. Mais blouson oyo Koffi Olomide alata banda na ultimatum, oyebi ezala pa nani? Epa Didison. Koffi Olomide Didison moto azwa yango. Pe blouson na Koffi oyo alataki wana ekozala ba valeur ya ba ekozala valeur ya ba ba 500 000. 500 000 nini? 500 000 euros. Euros. Awa Tshibasu landelela nga nao na ba internet bino bato boza wana monta blouson wana. Kombo nango nini? Versace. Ya Versace. Baseka na Versace penda. Mais oyo ye alati eza simili. Eza blouson kolata te. Eza blouson na boso ko fana elo pantalon nango. Fana elo pantalon nango ya cuir. Eza blouson moko kolata, ya kolata jamais bilamba nde mona ko funa bilamba mwa moke. Soki alati ndima ye, boko ndima muninga te. Te mama bilamba nga ndima te. Ha? Enga mama bilamba na ndima te. Nga mama bilamba na ndima te, na ndima mutu te. Nga mama bilamba na ndima mutu te. Ata muzeki ndingo. Nani? Muzeki ndingo. Ye kutu mutu ya deux fois deux fois, oyebi te. Nta nini? Deux fois deux fois. Deux fois deux fois ndeni. Ye pe akoma mwa mwasi. Mwa mwasi ndeni na Deux fois deux fois. Ye bolata te, mwa moke ya kolata lokola na lata. Yo leki muzeki ndingo. Ya kolata, ya owa mwana ngai. Tani nga na beti ya kozo ya kobeta, boyebi bino na beti. Wana beti complet bazara. Wana mwana nga, wana fan club na nga mwana nga bana nga na format. Musa aloba mabe. Aloba yebi ko papa na ye, wana yebi ko papa na ye landi japonais. Oh, muso ko papa muso no atteint no. Ya na forme elamba, dia elamba tu ba opesa ifa dimina. Tout les lamba mais elamba na yo, mesure na yo so kabele elamba. Fa diminer. Mise to aza na Congo. Oyo aza na kati ya Congo ah, ah pesa elamba, fa dimina kaka. Wana mwana nga, nga kuna leki papa na ye akumisaka. Papa ne nani? Oyo abengama papa Yoji. Nani? Nga naleki kuna olata. Na abengama papa Yoji. Oui, bien bien. Nani? Oyo abengama papa Yoji na kati ya Congo awa. Nga naleki na olata. Babengama papa Yoji eza kaka papa chéri JB Mpiana l'homme qui a Naleki na olata. Eza Didi nani? Naleki na olata. Ah, communique. Naleki na olata. Ngai. Nikes Bayaka. Nga naleki Nikes Nikes Bayaka na kolata, nga naleki papa oyo olobaka papa Yoji wana olobaka olobaka nga naleki na kolata. Te papa Yoji toyebi te oyo ba papa ni papa Yoji. Ta sushi yo tomelaka te. Nani? Yo oleki JB na kolata. Naleki mosika. Oza bilamba. Ona na bilamba te. Oza na po leka mpoza. Makamba bilamba yoka te makamba bilamba kolobaka bongo te makamba bilamba eza te yoka leso. Makambo ya bilamba eza ki leader te, eza ki musicien te, eza ki patron te. Makambo ya bilamba ata bilamba so olati mabe ba bano olati mabe. So olati bien olati bien. Ya omona moto ba toto bien na bien. Ah tantine bien na bien. Ah nani bo olati bien. Ah yo lataka mabe eza bongo. Nga leki na mamba olata. Na leki bango tout. O ba Adolphe, o ba nani bango tout na leki bango na olata. Nga landi japonais. Yo leki Adolphe. Musika. Tokomi na biso na suka. Oh. Landi japonais. Blouson wana ba comparer te blouson Koffi Olomide eza cher blouson Koffi Olomide eza blouson pe tala yango tia photo yango senga na tia photo wana tia photo yango photo baotia yango moko mona Armel Armel Armel. Atia atia omona ke blouson wana ndenge ezongela simili omona siko vrai blouson pena ya Koffi Olomide oyo alati okopakaka te Koffi Olomide azoya orchestre eza ki calme bato bayokaka toujours disque na biso mwinda bakopa mosala oyo Koffi Olomide asali okay. Eza napesi kaka vie na nga Paul Mutu bambota to esika azali bato tu balingaka landi japonais soda d'esprit libini moko landi japonais biso tokokufa mpo na Koffi Olomide biso tili wana Koffi Olomide voyage te eloko te tozalaka na Koffi Tokozala na yo. Soki osali jeune ya Koffi Olomide, tokoyela yo. Omoni na sisi moto ya libandi yana te. Moto ya libandi nani? Echana Maniki. Mwende silisaki ya. Nakangaki na ezongiselaki ye. Nasuka na ba photo sikoyo ya moto alia. Moto asali nini? Alia, oyo alia na mbandaka. Mwende asilisa ye. Mwende abimisa ye zoba. Yo, okope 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 babu. Okokopa eputa na banzembo na bino papa ezanga ntina. Déjà nous sommes à la fin. Tala. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Mwinde mwinda. Mwinde pela ye mwinda. Mwinda ye mwinda. Na Armel Wombo. Eh, Katifolo. Katifola. Katifola. Awachi Basu. Katifola. Joyce Tumba. Joyce Tumba napesi bango tuna na Gauloise na biso. Hein? Awachi Basu. Awachi Basu ye mikolo ya mabe mwasi ya mwindu. Tricherie. Sikoyo kona biso mikolo. Atrisha na livre ya YouTube. Ye pena na biso tala. Tala ba tonga yo. Oh. Oh, fela komosundola babasi wana misusu fela komotika me mikolo nayebisa bino moto akomeka na kombo ya Innoss'B Innoss'B aleki ye. Aleki nani? Ah. Aleki nani? Innoss'B aleki Fally. Okopa Innoss'B te. Innoss'B aleki bango. Aleki na nini? Innoss'B aleki na makambo ya miziki. Innoss'B miziki abetaka yango miziki bango babetaka te. Bakompara Innoss'B na bango te. Innoss'B abetaka miziki oyo tomonaka ba petit na biso ba 50 Cent babetaka ba miziki ba petit na biso ba 50 Cent petit na. Oyo petit na ngai. Wana leki na koliaka na bapake komema babele. Leki na ngai 50 Cent petit na ngai. Lil Wayne kutu mwana suka. Lil Wayne. Eh, Lil Wayne kutu bebe. Kuna ndako te bapake wana te yaya. Wana mikili ka mwa le mwa ne. Tala, oyo akomeka kaka na Innoss'B. Innoss'B eloko alekeli bango na nini? Yoka na ye biso. Innoss'B okokopa ye bango te. Innoss'B aleki bango poani. Poani. Yo olobaka yo oyebi musique. Excuse. Yo olobaka oyebi musique. Tokenga no comprendre eloko oyo. Yo olobaka oyebi musique mais ta Innoss'B ndenge aza. Innoss'B ana ingénieur ye moko aforma. Comprendre? Innoss'B ana moto asalelaki ba vidéo grand frère na ye HD. HB. HB. Bogara ba réalisateur tout. Ya ndenge ya bango te ya biso ya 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 Congo Senghor ya biso te. Ya Kero te ya ndenge bato basala ba vidéo ya ndenge na bango. Aza na ana manager ya ya na ye. Sikoyo ye sikoyo koto na ye kuna soki ingénieur afutaki mbongo aluwaka. Mwete musique basimbisa ye touche. Bayelo na bayelo beta live na kati ya marti wana DJ bo ranger musique te. Atino na mabanga tu ndenge obwaka novice fimpa eyokani. Mais be frère, frère, woni frère siko. Tellement siko ba DJ ba roula baza wana. Moni ba meme frère kitoko. Bayeli ka soa pamba frère yemba ndenge oyemba. Kepa koyemba na soa pamba osala. Obeta ya boye. Okoyemba te. Okomeka kaka na Innoss'B. Nga molandi japonais. Otika Innoss'B. Batika Innoss'B na Rebo bafanda na bango. Même toi, eza Vasco Madala. Yoka na betela. Yoka koma mutu faso mabala. Mutu akotaka mabala na mabala. Ye kutu yoka koma mutu faso mabala, mabala na mabala. Pe yoka na kangela su mutu moko. Yoka na yebisa yo. Ogangela nani? Na show sikoyo. Ogangela nani? Yoka na betela yo petit moko boye kombo na ye Sarah Tora. Tora. Oyebi ye te? Sarah Tora. Petit wana Sarah Tora yoka conseil na opesa yo. Po bato mosusu ba expliquer yo ba pesa conseil mabe. Petit na nga Sarah Tora. Mobali na yo, yo ba journaliste ya Congo nde bozo kamusa nga. Nga nayebi boye yoka na biso na famille hein. So boza na journaliste, bino tu bokomi fan club ya journaliste wa wana. So boza na ndeko aza aza joueur, bino tu bokomi fan club ya joueur wa wana. Soki eza obligatoire na ndenge ya famille ya ndeko soki asola bien. Soki oza na ndeko na bino aza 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 ni bofuko kwa fan na ye. Sikoyo yo Sarah Tora oza na mobali na yo komone nani? Diego. Mobali ne Diego ti musicien. Aza musicien. Mobali ne Diego aza musicien. Mobali na na musicien Diego. Et fallait asalelaka mobali ne ba analyse ndenge nini bana mobali na nga longwa pe héritier libabe ekweya libabe ekweya mobali na nga koma lokola motu moko akufa lobi mobali na nga asila mobali na nga yokanaka su te mais yo osala analyse eta mosusu ya ya Innoss'B ta mosusu ya Koffi Olomide bato babonga déjà. Ndeti nyonso bina rebo botika na baokabola bango te. Bato bayebi bolingo makasi bongo. Ok, merci. Yesu opesa bise na mama na plateau. Déjà nous sommes à la fin ah, de cette émission. Sarah Toa, Sarah Toa, landela vie ya mobali na yo. Mobali nono na la vie nano ya bien nano te na mama miziki. Azobima nano l'échec ya ba musiciens tout. Bande héritier asungaka ye ti lelo atika ye eyebana sous position te. Eh Sarah Toa, wana eza conseil kaka napesi yo take ndeko na nga mwasi ndenge omema mabende na yo Sarah Toa, mema mabende na yo tika kokota vie ya Innoss'B. Soki okoti vie ya Innoss'B na rebo nga landi Japon na otake yo tika. Nalingaka jeu te. Dejà tokomi na suka. Merci Merci na beaucoup. bato tout batali biso. Tomonani mikolo ekoya. Ciao.